C'est bien moko kotinda délégation eye bon nayebi ke baartiste bazalaka bato ba raison, mais yo nanga toyebi ke lelo si on voit JB Mpiana, on voit Werrason. Soki tomoni Wera, tomonaka JB. Ata soki délégation ya 20 eyaki, mais omoni teke soki mpe ye mo mpe le roi de la forêt ayaki mpe na matanga on avait mortuel. Oh, je crois, je ne pense qu'azanaki mpe na Kine, aza na mémoire bien, ekoki mpe kosala mpe bien ata tundi délégation chef foyer baya igo baye. Mais yo moko, bien ke bango bazo représente yo, mais otalaka même relation ya yo moko na petit na oyo abina mpe acontribua mpe na 4x4 à l'époque mpe. Banza London TV. Aye omona bagrande personnalité baye na matanga na ye, mais bana na ye bakola na ndako ya manzanza. Image yango ezala na bakolisa yango ecrée trouble na matanga, bato basiliki ti tomoni bande mosuku ta BCBG babaki mpona mponi koyokisa biso soni boye. Biso badaseur ya BCBG tozalaka bien, ecrée trouble. Nakomi solo message, okanisi nini? Nakanisi nayebi so eloko moko boye. Omoni nde tovandaka boye, organisation ezodépendre nano te na figure ya entreprise oyo moto asalaka. Ok, est ce que omona te moto atravaille pendant 5 ans, babengi ye député, togangaka ye, bazwaka ba 21 000 dollars ebele, bakomi lokola babolole awa ti. Banza London TV. Nalingi naloba nini? Mulala azalaki na Wenge BCBG 4 x 4. Wenge ekabwanaka. Ok, ntango Wenge ekabwani, Wera akendaka na bato na ye, JB atikalaka na bato na ye. Est ce que ozoyeba tendance nini le deux Wenge wana bazalaki nango? Bazalaki oyokana te, bakoma koyokana nde sikoyo. Trésor, peu importe, peu importe ya batendance, mais est ce que mowe azalaka na problème na motu? Papa, mowe akoma na problème na motu. Awa na seke ekomi, seke ekomi na Congo. Mais nazoyebisa, ekomi te, ezalaka déjà. Papa, na Congo. Banza London TV. C'est l'heure de vous informer, amis téléspectateurs et mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bienvenue dans votre chaîne Ndembanza London Télévision. Merci pour la confiance et merci pour la fidélité. C'est toujours la voix de votre homme de serviteur et monsieur Mago, l'apôtre de tous eux, les journalistes, autrement dit, Mobali Nzambe. Merci Nzambo apesi biso pema ya ofele, santé, ya ofele, liberté, ya ofele oyo tokimeli mbangu te. Beaucoup de gens base retrouve na bahôpitaux, bamosusu na kati ya balui ya malade, bamosusu baza na kati ya basalle d'urgence, bamosusu baza na kati ya bakoma. Biso tozwi libaka omona lisusu mokolo ya lelo ya moni. Azalaka toujours censé ya kopesaka Nzambe merci, parce que ye nde mokonzi ya milimo nyonso na se ya mokili. Lelo toyambi encore Trésor Bolembo, bosi bomeseni na kati ya Dembanza London TV, émission qui parle très bien, oyo alobaka mpenza, apesaka biso na badetail na baprécision. E tokobeta masolo ya hommage to masolo ya disparition ya Jomo Lux Mulala oyo atikaki biso. Tozalaki wana na cinquantenaire, tomonaki BCBG bazalaki na matanga, tomonaki bamesene bazalaki ebele, tomoni ya beaucoup de gens oyo base retrouvaki na lobby na jour ya sortir encore na ye. Mais on va essayer de parler par rapport ya veillée mortuelle Jomo Lex Moulala oyo azalaki danseur ya Wenge ensemble 4x4. Mais jour ya veillée mortuelle, tu remarqué mpenza bandeko na ye ya Wenge 4x4 bayaki te. Eza sans polémique, tomeka moke kosona. Tomonaki côté ya Wenge Maison, mais tomonaki kaka chef Yama na Igo Sente na keleke baartiste, bandeko na ye ya 4x4, parce que Moulala Jomo Lex abeta na Wenge 4x4, Wenge, Wenge original. Mais toremarqué na jour ya veillée mortuelle, à part Wenge BCBG na ndeko na biso ya artiste musicien oyo Jidol azalaki wana, mais toremarqué bandeko na ye ya Wenge ensemble 4x4 baye te. Mais la plupart baza na kati ya Kinshasa awa. Jour ya veillée mortuelle baye te, et puis jour ya enterrement ezalaki jour ya sortie ya corps mpo baki tokende kosala enterrement na cinquantenaire, baye pe te. Et alors, qu'est-ce qui a fait que moto ya ndenge wana abina na Wenge 4x4, mais jour ya veillée mortuelle kaka chef Papi Kakol na Igo Sente na mwa ndambo ya Wenge baye, mais tomoni absence totalement ya le roi de la forêt? Bien que ya mayaki na baya Igo bayaki, mais tomoni absence ya le roi de la forêt, tomoni absence ya bandeko ne ya grand Wenge, Wenge 4x4 baye te. Puis jour ya sortie ya corps na cinquantenaire, puis bandeko ya Wenge ensemble baye te, mais la plupart baa na Kine awa. Baza na Kin. Pourquoi baye te? On va essayer de parler avec Trésor Bolembo tosolola yango awa et puis tokosola moke vi makambo oyo ndeko moko azalaki na asalaki témoignage ke Joe Molex ayebani na bato ya minene mais atiki biso bana ne baola na ndaka manzanza. En tout cas bato balobeli yango trop, namonaki kutu enge créer mwa débat, enge créer mwa polémique kaka jour yango, mais tocomprenaki ke bato bazalaki na ba émotion yango moni balobaki makambo bongo. Alors totala image oyo ya sortir accord ndenge makambo ezalaki bon, tozanga tokotina Trésor Bolombo vidéo. Banza London TV, de Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original. Bruno original. De Banza London TV. Voilà. Nous sommes de retour, amis téléspectateurs. Bota na kata Ndembanza, London Télévision. Bota parce que partout na kata Ndembanza, London Télévision. Mais topesi merci makasi na papa chéri parce que organisation esalamaki kitoko bana bana na veillée mortuaire ti na cinquantenaire ti bakei kosala enterrement. Papa chéri, merci mpona organisation ya matanga, merci na likambo oyo osala. Tuka bato basepelaki atuka mpena tomoni mpena ozwi mpena matanga ya Joe Molex, matanga ya muya ya Mulala. Vraiment, na motema mobimba toko tomoni mpena makambo esalami kitoko. Merci na papa chéri et puis merci na chef Sege Maniata oyo azalaki na organisation. En tout cas, merci na bandeko ya Wenge Musika BCBG, na BCBG topesi bango merci. Naza na Trésor Bolembo, bonjour. Bonjour Margot Mopanzi Sango, mon frère, bonjour. Boni? Santé eza bien, sauf kage osali baannonce na yo mais osouhaite ngai te. Nde balobaka mieux vaut tard que rien. Donc napesi bato nyonso baolanda biso mbote. Sali ya Debrine Original, trois fois Arena, nde yo moko osinome mikolo oyo. Sali à toi mpona baopportunité et bato nyonso baosala biso confiance ya kolandaka biso na Dembanza London TV. Salut à vous tous. Joyeux anniversaire, longue vie, une année de plus. Ça s'est fait à fort l'accueil. Mingi mingi merci pas grand prêtre Nzambe et puis merci na mère amemaki yo 9 mois. Pesi cadeau. Ma mère, vraiment, maman na ngai oyo abota ngai, malgré mon père aza souté na circulation, a disparaîtra en circulation depuis longtemps, mais ma mère chérie, maman Eyange Bompefo, je t'aime beaucoup, et toute ma famille, ma grande sœur na ngai, mwana suka na bino yeyo, nazalaka na bino ensemble parce que bolingaka nga mingi. Merci na nyonso bosala ye mpo na nga. Nzambe apambola. Très bien. Biso de souhaiter ba joyeux anniversaire d'avance na équipe de Mbanza London Télévision, plus particulièrement na nga moko la porte na souhaiter ba joyeux anniversaire. Ata jio romela moko mosusu. Oh, Margot Mopanzi Sango, tala oh. Yo ozalaka lipasa na ngai te. Omela jus moko mosusu. Ça va, merci beaucoup, merci. Ouais. Boni Trésor? Ça va très bien, ça va très bien par la grâce de Dieu. Tout le monde a dit Voilà. Dieu soit loué parce que c'est lui qui nous a donné souffle oyo toza nango Très lelo. bien. Et na baopportunité oyo toza nango lelo, oyo eza important eza ke toza so ensemble. Très bien. Alors, moi, rapidement, tout ça, dans sujet, tout bon, tout ça, dans sujet, tout bon, maintenant, dans les camps mbango. De 2014 à 2024, ça fait 10 ans depuis la disparition de King Kester Emeneya. Dans le cimetière au Grand Copain, Bob Kokissa. Mais on avait remarqué dans le cimetière, il y a un jour, il y a 10 ans, avec Kest, bah, Michel même, oh, il y a mort, bah, dans la Victoria, la plupart, bah, il y a été. Tu peux merci pas à docteur Dekani, oh, il y a Sangsara Bango, et puis tu peux merci pas à Papa Griffe, bah, ça perd, bah, il y a un peu bah, il y a un mais tu remarques, bah, Michel Minga Victoria, bah, il était. Bah, impression des années, 10 ans, King Kester. Oui, mais pourquoi ceux qui ont mission, on a été, ils ont par rapport à quoi? Premièrement, il faut retenir eloko moko eza très important. Na mboka na biso Congo, omoni même yo nde oza wana, na famille na yo, na foyer na yo, disons, jour ozala te, makambo ezalaki à 10% ekodiminuer même à 7%. King Kester Emeneya, paix à son âme, atiki biso, ça fait déjà 10 ans. 10 ans. Oyo aza na mboka ya ba ya bawa oyo biso nyonso tokolanda bango. Oremarquer que même na baorchestre, ntango baza wana, bazalaka na bamésentente parce que motema oyo Nzambe apesa oyo, bato nyonso baza nango te. Il y a beaucoup déjà bokozala mpe bosalaka place moko, mais ye azalaka kaka na kento. Tu vois, aza kaka na motema mabe moko boye. Donc babotamaka nango, eza biloko bato bautaka nango na bafamille. Bafamille. Nde bayaka sikoyo kokola nango na baentreprise, na balie oyo tokutanaka, tu vois. Donc voilà, elekela biso vraiment te. Et puis mpo na nga, ekolekela nga te parce que eza biloko oyo etambolaka na mboka na biso. Na auto saisir yo na annonce na yo, outo oloba tokolobela makambo ya disparition ya notre frère, ancien danseur ya Ya Wenge ya Musica Wenge Musica 4 4 x 4, bon chic bon genre. Okoremarquer ke makambo tokoloba awa na ka ya King Kester Emeneya, yango mpe tokoke trouve yango kuna. Donc eza bakimutema mabe moko boye. Et en plus, bato wana omoni bayaki te, c'est que baza na baintérêt te na orchestre ndenge etikala, même na barelation na babénéfice. Bon, tandis que bato omoni bango bayaki wana, bango baza na mwa baintérêt moko boye. Voilà pourquoi omoni base donner corps et âme mpona na cérémonie. Basapeur baza na intérêt wana? Basapeur baa na intérêt. Visibilité eza intérêt te. Kester aza moto apa apamba te. Azalaki moto apa apamba te. Tout le monde ayebi yango ke soki Na se remarquer na manifestation ya King Kester Emeneya. Il y a beaucoup de gens oyo bakolanda ba image wana. Et je pense que na kati ya Ndimbanza London TV eza diffusé. Et puis ba image ezo circuler. Mpo mona réussite yango, faut tala ba vie. Nde ocomprendre ke bazalaki na intérêt moko na kati wana. Donc voilà. Mais message nini okoyeba na baartiste musicien? Ezalaki nango obligatoire te baya, mais 10 ans tengesa mpe mwa biso, tomoni te, tomoni mpe mwa bavisage moko eza connu, à part parti ya Santa, tomoni ayaki wana mpe na biso Wila oti pota na Kine na mwa baartiste mwa ndambo. Mais baartiste oyo toyebi oyo mpena bazalaka na kombo, c'est-à-dire mpenaki elongi oyo toyebi yango, baye te. Oyo mpe bazalaki mpe bien avec caisse, baye te. Mwa message nini okoyeba na baartiste musicien, surtout na département na bango? Bon, merci Margot. Soki olandi bien makambo ya bamessage na baconseil, ndenge etunamaka na batv, etunama trop. Trop. Hein, ekoma vraiment archaïque pour moi. Nakobenga yango trop archaïque parce que etunama trop. Oremarquer ke banda baquestion wana etunama ti lelo, tozwaka kaka solution te, tandis que tozocontinue kaka kotunaka conseil nini okopesa na bandeko wana ou bien message nini okolancer na bandeko wana. Donc eza baantivaleur moko etikala collé, eza tâche moko oyo ekolongwaka te, ocomprendre? Donc mais bayeba ke eza baantivaleur, esalaka mpasi, etikala bongo, mais eza mpasi, eza mpasi. Pourquoi boza bamusicien kaka na moment oyo? Oremarquer yango, nayebisaka baleader, bamusicien baflataka bino te. Oremarquer ke musicien moko soki aza na orchestre moko boye, donc soki aleki, oyambaka combien de personnes, oyoka bandi olobela leader wana. Mokolo bakozwa problème moko kuna, soki alongwe, achange ne balangage. Donc eza façon ya bacongolais, eza façon na biso bacongolais ndenge tomarchaka na société. Or ce n'est pas bon, eza bien te. Alors ntango soki nalingi naya na contexte mosusu, eza mpo nayebi soki ntango tozobeta masolo oyo, toomona kaka nkombo ya motu moko, c'est King Kester Emeneya. Ata kufa, même Kester akufa, donc nkombo wana ezosonne déjà makasi. Donc boya boya te, baoyo bayaki wana déjà bareprésente cérémonie wana ou bien manifestation oyo elekaki wana, c'est tout. Merci beaucoup. On va changer les chapitres, amis téléspectateurs. Alors Trésor, tote kotia image ya John Molex Moulala, danseur oyo abina na Wenge Musique ya 4x4, ke Wenge Vecture Original, Wenge ya monene, Wenge esala eboti badépartement ebele. Et après, à la fin des comptes, ayaki ko continuer ko travailler papa chéri Bina Damalom qui a mis dans Coco oyo to remercier pour la organisation matanga komanda bana na veillée mortuaire ti na sortie accord ti na cimetière. En tout cas topesi bravo, bravo makasi. Mais to remarquer na jour ya veillée mortuaire, la plupart ya baadministrateur ya Wenge, la plupart ya bato oyo bazalaka na Wenge 4x4, baza na bango mpe na Kine awa, baza na Kine. Ah, mais to remarquer na jour ya veillée mortuaire, baye te, parce que je te rappelle que lobi r professeur Gilles Kibens kolutu napesi mbote, aotanga biographie na ye, c'est-à-dire aza moto akoti Wenge kala déjà, ba 80 quelque azalaka na Wenge mpe voyage mpe na Wenge, ata ti Wenge ekokabwa na ye, se retrouve na BCBG, mais liwa ezala wana invitation te. Mais to remarquer jour ya veillée mortuaire, baorchestre ebele eye te, puis bandeko ne mingi ya grand copo Wenge ya Vecture Original na oloba ya 4 x 4 baye te, à part namonaki chef na biso ya Wenge Musique ya Maison Mère, Papi Kakol na Igo na quelques musiciens bayaki. Mais to remarquer présence ya baleader ebele bakoma baprésident na baorchestre oyo Wenge 4 x 4 epesa bango makambo, baye te, puis collègue na bango akufi, baye te. Très année. Merci Margot. Na tolobela omo awa, il faut tozonga na kicongolais, hein? Tozonga la congolité. Donc eza identité na biso, eza façon na biso moko totikala nango. Oyebaka misi ya JB, misi ya JB moko akufa boye, si je me trompe pas, kombo eko échappé nga, animateur. Entre Kadi ou bakombo moko ya marque wana, balelaka ye na 109, eh, sœur Marie Misamu ayembaka podium moko na JB Mpiana, ecréela ye kutu baproblème ke non, aza moto ya mokili soi, eh, ndenge bacongolais balobaka. Oremarquer ke na matanga wana, même ma makambo oyo s'est passé pa ya nani, notre frère Mulexi, paix à son âme et bacondoléance na nga na famille biologique na ye, na famille artistique na ye, Wenge BCBG ya papa chéri et lui-même papa chéri, bacondoléance na yo na équipe mobimba ya BCBG, parce que boperdre élément ya monene vraiment. Oremarquer ke eza façon oyo etambolaka awa na Congo. Bon, nga na koloba ke Wenge ekabwana. Wenge ezalaka Wenge ntango ezalaki 4 x 4, bon chic bon genre. Après eyaki okabwana, ekomi Wenge Musique Maison Mère. Wenge BCBG, oke kuna Wenge Kumbela, oke Wenge Tonya Tonya, oke Pusana Tovanda, référence, tu vois. Donc El Paris, El Paris donc omoni El Paris kutu ezalaka déjà ye kutu a se protestaka na ye depuis kala. Okay. Donc, tu vois, donc ba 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 ba, ba Wenge wana mosusu eye kobotama ntango JB na Wera basali séparation. Séparation. Donc non pas JB na Wera, soki totangi bango parce que bango nde bazalaki lokola ba en tête. Ba tête, voilà. Mais ntango Wenge esali séparation, Séparation. nde bawenge wana ebele eye kobotama. Est ce que mpona ye biso oyebake afande aevre mingi na Wenge BCBG 4x4, mais afande azalaka pire petit ya JB te, afande azalaki pire petit ya Werrason. Ok, donc ezalaka bongo. Soki déjà bokabwani oyo akolanda yo, mais Wera aloba yango, Celui qui n'est pas c'est contre est nous. contre nous. Donc bango nde baimposa eloko wana etikala. Or logiquement par là eza bongo te. Tu vois, donc na kikongoli te na biso nde sikoyo baimposa eloko wana etikala bongo. Tobima te, tozaka awa mpo na oyebi so ke ntango misi ya JB akufaka na, je pense que notre frère oyo auto kufa à cause ya deuxième ou troisième, je ne sais pas, mais on remarqué que même makambo ese passé lobi yango ese passaki. Mais mpo na kozongisa mwa moke, ezalaka na bafamille mosusu omona bakufeli, mais bato bavandi libanda babi: ah, matanga wana tokokende te vraiment, mais soki na okende eza kaka mpo ngwa mosusu mpo na Moïse. Mais so natali bandeko na ye, bacomportement na bango, nakokende te. Mais apeti wana Moïse asololaka bien, jus d'orange asololaka bien, ozo comprendre, tika nakende ata mpo na jus d'orange. C'est que kombo moko wana déjà ya mutu ekoki koeffacer bamabe nyonso. Du fait que Wenge Musica Maison Mère, ata Werrason aye te, du fait que nani, Papi Kakol. Kakol azalaki wana, Igo Sempe. a chef d'orchestre, azo représenter valablement Werrason. Wenge Musica Maison Mère, azo représenter Werrason. Mais pour le musicien misusu oyo batikali na baorchestre misusu oyo batikali, fo yebaki bazalaka na bamésentente. Toi, tu es sûr que JB akufeli, Fally aotinda bato na ye bakende boso mpe Fally atindi bato te? Pourquoi pas Ferre Gola oyo bato balobaka ke aza bien na bavie na ye, atindi ata deux délégation te? Mpo nani? Mpo nga nazalaki wana te, nayebi te. Soki bomonaki bamission ou bien délégation moko ya jet set bazalaki wana. Namonaki danseur affaire comme nakimi ngai na butu na veille mortuaire, comme nakimi ngai na butu kaka azalaki na butu. Bongo danseur bakotinde matanga epa président ya orchestre, danseur bakotinda ye te mpo tozwa yango na valeur. Fo tomona ata bagouve legolo baza wana. Hein? Tokomona mpe même ina tresi aye wana, tokomona ata ya dada aye wana. Tolongwa na babiloko moko boye oyo eza mpe bien ti disparition, eza disparition moko oyo etikali éternel. Tokotikala komona na su na motu wana te, mais korendre moninga ata dernier hommage na nkombo ya baartiste, danseur akoki oya parce que motu akufi wana azalaki danseur, danseur aye ye moko. Awulu mpe azalaki. Hein? Awulu na mbonda azalaki wana. Oui, yango nazoyebisa Awulu na yo. azalaki wana. Omoni, tolongola sembla, nga nalinga kokende mwa tout droit. Omoni, ntango tozomona, omoni nga nde na bo exemple nazwi, naza éprouvé, ocomprendre. Margot, soki otindeli nga cameraman aye orendre nga visite, nakotala Moïse, akotala abi te vie na nga, tozalaka mpe na ye, tika nabeta tour, nakoconsidere visite wana, nakovalorize yango par rapport ya ye moko. Mais naotala sikoyo Margot Margot ye moko. Nde nazalaka na Margot, est ce que de Mbanza London de Brino abengaki Margot, ayebisaki Margot ke orendre Trésor visite, oconsoler Trésor? Donc ntango namoni déjà Margot aye wana, ntango namoni Bob aye wana, pour moi ata de Brino aye te, nga na omona yango ke de Mbanza London déjà Yango wana. bareprésente awa. Donc voilà, na basensi wana. Mais yo, bon, en fait, ozwi mwa mingi, okomi mwa mingi, ata ye moko mpe Ferre Gola, est ce que atindaki bato par rapport à question na tuni yo ndenge oavance? Mais tozonga mwa moke, bandeko ne mo nani kutu ya Wenge ensemble, nayebi te est ce que ingénieur Selebu aza na Kini awa ti Blaise Bula, napesi ye mbote, bafe na biso akoma mokonzi na nini na komona kimi nga, fe na biso Dide Masela ape na Kini awa, ozwi baza ebele, bavie na biso Awenge, la plupart baza, mais nini mpe empêche bango? Soki na veillée mortuaire bayaki te, mais pourquoi mpe l'enterrement baye te? Raison eza nini? Sikoyo yo Mpe na oyebisi biso Adolphe Dominguez aza mpe na Kini awa. Sikoyo yo oyebisi nga ke baclan Wenge baza awa. Obanda otanga liboso na l'homme de Saint Valentin que je sali, mon vieux Blaise Bula, otangaki ye ti. Est ce que oyebi ke Ferre abeta na Wenge 4 x 4 BCBG? Ouais. Oyebi te ke Blaise Bula wanga na ye? Parce que toi, tu es sûr que makambo Blaise Bula aloba wana oyo epanza na monde entier mobimba, Blaise asalelaki motema mabe ou bien asalela mpenza logique? Parce que tout le monde bayebi Were, pardon, Ferre, Ferre, pardon, na Wenge 4 x 4. Mais Blaise abima, aboyaki Ferre as'exprima te na Wenge 4 x 4. Tout le monde, bato ebele, ezala makambo mosusu. Ntango ozosala, bato bakocomprendre ke eya kentonaki motema mabe. Mais yo, du fait ke ozosala yango kaka, ezodiminue yo, yo ozoyeba yango te. Napesi yo exemple wana mpo comprendre. Soki kutu Blaise aboya Ferre Gola, moto aza en vie akondima ebembe, hein? En tout cas. Bayebi frère wana, atravailla na bango, ocomprendre. Soki nalobaka eloko moko boye, mo nde tosalaka no émission boye, soki tosali 1000 vues, eza kaka na force na nga te, eza mpe kaka na force na yo te. C'est featuring en esprit oyo tosali biso mibale, parce que nga naza na deux personnes na nsima na nga, yo mpe oza na cinq personnes na nsima na yo. Donc nga na bénéficier, nakomi na sept personnes, yo mpe okomi na sept personnes. Donc obakisi 2, nga nabakisi 5, tu vois. Donc soki bato bayebaka Blaise Bula, peut-être na Wenge eza na bato mosusu oyo Blaise azalaki na 3 fani, akomaki na bango 7. Eza mpo ngonga mosusu Mulala binaka, bato mosusu bayaka wana kaka mpo basepela na spectacle ya Mulala. Yango eajouta effectif na connaissance ou bien effectif ya bafani ya koyeba Blaise Bula, ya koyeba Adolphe Dominguez, ya koyeba Manda, hein? Ya koyeba Emelia, malgré baza libanda na poto. Je ne sais pas, ça reste à vérifier, soki babengaki JB Mpiana, basouhaitaki ye bacondoléance ou baprésentaki banini na bango epai ya JB Mpiana. Langa na yo wana toyebi te. Mais oyo biso tozomona boye, parce que nous totalaka oyo tozomona mbala moko boye, mais oyo eza en cachette, biso tokoyeba yango te. Bango mo nde motu bayebi yango, mais quelque part esopaka bango, hein, mon frère. Trésor, zela nano. C'est bien moko kotinda délégation eye. Bon, nayebi ke baartiste bazalaka bato baraison, mais yo nanga toyebi ke lelo, si on voit JB Mpiana, on voit Werrason. Surtout tomoni Wera, tomonaka JB. Ata soki délégation ya 20 eyaki, mais au moins teke soki mpe ye mo mpe le roi de la forêt ayaki mpe na matanga on avait mortuel. Oh, je crois que je ne pense que azanaki mpe na Kini, aza na mémoire bien, ekoki mpe kosala mpe bien. Ata tundi délégation, chef foyer baya igo baye, mais yo moko, bien ke bango bazo représente yo, mais otalaka même relation ya yo moko na petit na oyo abina mpe acontribua mpe na 4 x 4 à l'époque mpe. Mais délégation eye jour ya veillée mortuelle, peut-être ozalaki dispo te, mais jour enterrement boye mpe kaka te. C'est-à-dire bimi na kaka papa chéri kaka ye moko namo bato ndambo bayaki yaki, mais pourtant moto akufa na abina na Wenge ensemble, et puis bandeko mosusu ya Wenge, la plupart baye te. Nayebi biso eloko moko boye, mo 12 euta wapi? Euta kuna na Wenge. Euta na Wenge te, babetanaka yango makasi, moto akoso te. Babeti mpe na moto atiki biso. Napesa exemple: Ferre Gola aobeta Adidas Arena ti tobimi te na bavie na ye nyonso ya Wenge, nani aposte? Ah, omoni motu te. Sikoyo tokolobaki Ferre Gola aza originaire ya Quartier Latin ou ya Wenge? Ah. Parce que même bato balobaka ke Kofi asalaka eloko moko te sans intérêt, asalaka avec intérêt. Mais oyo eza important eza ke Kofi aposte Ferre Gola. Oyebi Kofi Olomide aza na combien de personnes na nsima na ye? Est ce que toi tu penses que soki Ferre Gola asali sold out ndenge bango bazoloba, eza kaka mpo Ferre Gola aFerre Gola? Mais tandis que quelque part tobetela mpe Kofi maboko. Wani? Oza sire eza ta na 4 personnes te oyo bacontribue na sold out wana mpona Ferre Gola? Ya Kofi. Hein? Oh, mais le choix est clair, mon frère. Ah. Yango na oyebi soki omoni 12 wana ebetamaka wana, ezalaka ya bango ya Wenge. Bato ebele bacomprendre na yango te. Mo 12 wana, chiffre 12 wana, eza ya bango mo motu bacréa yango. D'abord, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Il faut ebanda nano epa na bango moko, bango mo babanda koboyana. Napesa deuxième exemple. Ferre Gola otobimisa dynastie, projet dynastie na bandeko na ye ya Wenge na kati. Est ce que baza bon terme? Napesa troisième exemple. Famille Latino babeta musique na poto ti depuis babanda. Esi oyoki bango baa na bamésentente? Tonton Promo azalaka wana na bato wana. Esi oyoki bango baleki na TV baosala badébat? Nde bato Wenge basala. Nde bato ya Wenge basalaka. Pour te dire ke Wenge eza système moko boye, balakisaka biso bolingo neti baa na bolingo, mais à vrai dire bazalaka nango na bolingo te. Zela nanu, toyoki yanso malemi malemi. Est ce que papa chéri, nayebi état d'esprit na ye te, nayebi moral na ye te, oza mpena si ti afandi mpena bongo, atali ke bien que Mulala bina na Wenge 4 x 4 ensemble, mais akoma na BCBG, na veillée mortuelle bato baye ya kokonte, batindi badélégation, mais bato mosusu bakende mpe na Kini ane mpe abe na possibilité bakoyini mpe koya, mais abika na okende nanga te mune bokende. Jour enterrement oyo toyebaka bato bayaka mwa mingi, mpo bato bayaka nde mingi na enterrement, bato mpe baye te. Est ce que azomilobela nini? Bon, pour moi, nakoloba nga nasalaka baanalyse moko eza vraiment direct. Nalingaka nasolola un peu tout droit, hein? Nga baterme wana bato balobaka bapembe oyo banini, nas'intéressaka nango vraiment te. Nalingaka tosolola clair, Clair. mpo ntango bato baolanda biso Bacomprendre. bacomprendre ke bajournaliste en qualité nde bazoloba. Donc le problème, c'est quoi? Napesa exemple moko boye. Bobandaki kovanda na avenue Banalia, bolongwe na avenue Banalia, bokomi exemple na avenue Lopori, ok? Boni soki okufeli, bato oyo kos'intéresser na bango mingi baya korendre yo visite eza bato okuta bango na avenue Lopori, mais non pas oyo bozalaki na bango na avenue Banalia. Banalia. Nalingi naloba nini? Mulala azalaki na Wenge BCBG 4 x 4. Quatre. Wenge ekabwanaka, ok? Ntango Wenge ekabwani, Wera akendaka na bato na ye, JB atikalaka na bato na ye. Est ce que ozoyeba tendance nini le deux Wenge wana bazalaki nango? Bazalaki oyokana te, bakoma koyokana nde sikoyo. Trésor, peu importe, peu importe ya batendance, mais est ce que mowe azalaka na problème na motu? Papa, mowe akoma na problème na motu awa na Seke Congo. Ekomi, seke ekomi na Congo. Mais nazoyebisa, ekomi te, ezalaka déjà. Papa, Ezalaka na nalobi, Congo. yo Mais Gilles Orange, mais nalobi, mowe azalaka na problème ya motu? Mais nalobi, oh, mowe azalaka na problème ya mutu te. Ozosala semblant. Ici, chez nous, ici au Congo, mowe aza na problème ya mutu te. Mutu aye kutu, bazotonga ye ebembe veste. Mais bazotonga moto alati- Bazotonga, yoka bongo, bongo veste yango kutu ebembe yango balatisi ye. Oh, mais faye boloba, ah, bato wana mpenza baa mitema mabe, bakosomba veste ya bien te. Bongo veste yango balatisi ye, ofingi famille wana na motu alali te. Zela nano. Ocomprendre te? Na comprendre malamu. Est ce que John Mulex, pendant azalaki na vie, nayebi te, au moins na se tromper na baémission, nasika même pas koyoka ke abebaka na motu tel, motu x, motu x. Est ce que nde tolobaka ke baguerre ya musique, peut-être mosusu, peut-être ta mosusu, bato mosusu baboyi koya na veillée mortuaire, bandeko ne moko peut-être ya Wenge ya grand complet, baboyi mpe koya jour ya sortir accord, ta mosusu mpe, ta mosusu peut-être baza na bameta na président na bango te. Toloba ndenge wana erivaka ta mosusu wana problème ta mosusu ya Bob, mais wanga ta na Bob ya okangi nga kanda. Toloba ndenge wana. Mais yango nayebi te. Tokende na contexte wana. Nayebi te so ozosaisir façon na Nazolanda malamu, ngai yango mpe na répondre. Problème na ngai eza boye: soki eza na bato bakoki kos'absenter te na matanga wana, or nous tous toyebi ke président JB Mpiana na président Werrason Baza boye. Baza boye. Biso toyebi yango. Excusez, président JB Mpiana na Werrason baza boye. Alors yango nazongi koyebi soki nayebi te. Papi Kakola, chef d'orchestre ya Wenge Musique Maison Maison Mère, Mère. azopese, aza kilo. Peut-être Werrason abengaki frère na ye, ayebisi ye: naza vraiment na baempêchement, yango natindi Papi Kakola ye koreprésenter nga. Soki eza bongo, eza bien. Mais soki eza bongo te, ke Wera asalaki eloko wana te, c'est que Wenge bazalaka kaka na baproblème na bango ti. Est-ce que Baza na baproblème. Est-ce que osala mpe ke papa chéri, par exemple, tozosolola ta biso na baproblème na bandene mosusu ya Wenge, batali ke John Molex, bien azalaki na Wenge ensemble, mais bakabwanaki, yaki na BCBG, peut-être barancune na mosusu, baquerelle moko ya bamike mike etikala ya kala, ta mosusu na papa chéri na bandeko mosusu ya Wenge ensemble, mais lokola Molex atikali na BCBG, moyen baya matanga ye te, peut-être bakosala mpe bongo. Mais yango nazoyebisa Ça peut aussi faire. Nalobi, Molex azalaki musicien, azalaki danseur ya nani? Ya Wenge mobimba ya BCBG 4x4. Longola na ya Wenge mobimba ya BCBG, parce que Wenge BCBG 4x4 ekabwanaka. Kasi ekabwanaka te. Ezalaki esu Wenge te. C'est que chacun Akomaki akomaki na na badisposition na na ye. ye. Ekomi sikoyo problème ya choix na yo, ok? Molex apona eke ngai fona travailler na BCBG na 4x4. BCBG, ok? Yango omonaka ndenge afande, azalaki pur petit ya Werrason, mais akomaki pur petit ya JB Mpiana, ok? Emele aussi atravaillaki na BCBG, ekomaki na moment moko boye, atala abi or nini yango boye, biso kutu otya mpo na kati ya BCBG banini, mais ekomi neti ka ndeni nakepa Wera. Yoka nti Emele akenda pa Werrason mpo na mosala, akenda mpo approuver JB te. Oh, maintenant azoyebisa yo, papa, Wenge 12 akendaka mpenza premièrement mpo tala oyo nga naza nango mpe tobeti na ye trop, toyembaka na ye mpe voix moko. Ah, boni boye ko naoke sikoyo pa Werrason. Yoka nti déplacement ya pardon, ya Emele ya kolongwa BCBG koke Wenge Musique ya Maison Mère, est ce que blessa JB Mpiana te? Esala JB Mpiana bien. Pour te dire ke nayi nazonga na place oyo oloba mpo na koyebisa yo ke rancune ya JB Mpiana mpe ekoki kosala ke matanga mona mai ebeta mpiaka. Bato mpe baya pe te. Bona nayebi soki JB ya mosantu. Qui t'a dit que JB Mpiana ya mosantu? Ngasi ngai bika mosantu. Oui, aza moto aza na baproblème, azalaka mpe na baproblème na Nabi bien, c'est que ça non, ça non, c'est que bato baboyi koya to baza baoka mwa ndenge, parce que okotala beke ata ta biso nga na mokulu tosolaka te, mais lokwa John Molex tozalaki na kati ya 4 x 4, tokenda mpona John Molex. Bon, yango na biso du fait que bango basali yango déjà te. Hein? Sikoyo yo tika na aide yo, nabenga bango ba mitema mabe. Ah, ouais, Hein? Baza mitema mabe. Donc baza mpenza mitema mabe. Tosilisi émission, question moko rapide. Ok. Image moko eza na bo bakoillustre yango, akosunga biso mbango orépondre. Tosisi moko ya bacamarade ya Mulala mpe ya sonam aza ipare pasteur, apesi témoignage abiki Mulala, à part métier na ye ya koyemba ya musique oyo bino bolobaka ke musique mondaine, musique profane, azalaki mpe évangéliste, azalaki mpe moto abandeli koprophétise, azalaki mpe mwana Nzambe. Mais à ma grande surprise, akamwe John Mulex akufi, aye omona bagrande personnalité baye na matanga na ye, mais bana na ye bakola na ndako ya manzanza. Image yango ezala na bakolisa yango, ecréer trouble na matanga, bato basiliki ti tomoni bande mosuku ta BCBG babaki mpona mponi koyokisa biso soni boye. Biso badanseur ya BCBG tozalaka bien, ecréer trouble. Nakomi solo message, okanisi nini? Nakanisi nayebi so eloko moko boye. Omoni nde tovandaka boye, organisation ezodépendre nano te na figure ya entreprise oyo moto asalaka. Ok, est ce que omona te moto atravaille pendant 5 ans, babengi ye député, togangaka ye, bazwaka ba 21 000 dollars ebele, bakomi lokola babolole awa ti ndako kutu ya manzanza oyo Mulala atiki, bana baolala, badéputé kutu ya 21 000 dollars baza nango te. Problème eza, il faut totala yango na bacontexte ebele. Est ce que mwasi ya Mulala azalaki na organisation? Parce que babengaka mwasi mosungi ya mobali. Ok, mobali mpo azwa mpe ligne de conduite ya vie ezodépendre na mwasi. Soki mwasi aza mpe bien te, mobali mpe akosala eloko te. Or na mobali na mwasi, moto aza na oyo akoki kozala na souci ya vie makasi na kati ya foyer, faut ezala mwasi. Mpo nga namona na ososo ya mobali atambolaka na bana te. Mama akoki kosala, akobima meme na moto apusu kaka po asomba sakombi, aloso bana balia. Mais papa akoki kozwa 1 million de dollars, ake nango na boîte ya pandi yango. Question na ngai eza nano place wana. Eza problème ya organisation ya mutu, ezodépendre te na entreprise. Elelo mpe faut oyeba yango, bagrande personnalité koya na matanga ya mutu elingi oloba te ke bato wana mpe babandaki koaider mutu wana ntango azalaki en vie. Lelo na Congo tokóma, mpo toaider mutu, il faut tozela kufa nde tomona bato babimi, tomona bacotisation. Bavie na biso chaque asali combien? Chaque Congo mpe ya son âme. Oyo ti lelo aza kaka na morgue, asali combien? Aide baartiste combien? Bato ebele batraita ye moyibi, batraita ye ki azoprofite wana. Or eza eloko initiative moko boye chaque abimisa yango. Or ndenge ake bongo ya na motu moko ta kozwa courage ya kosala makambo wana. Chaque abelaki awa, elelo nde chaque aza na kati ya morgue wana, bato nyonso oyo asala bolamu mpo na bango bazoprétendre nini par rapport ya matanga ya Chaka? Pour te dire ke bamisi ebele tomonaka bango balekaka wana, eza bainfluence yango. Na koprofite koyebisa ke baleader ya baorchestre, botala bato bazalaka na nsima na bino, bazotravaille mingi mpo na bino. E bénéfice na bango eza nini? E ozala soni okomonaka lelo mutu lokola Mulala akufi, bapropos wana bato batenir yango. Nga nalingaka vraiment kosengage na baantivaleur wana te, parce que neti bamakambo ya boye eza makambo ya koloba yango te na batele. Toloba yango parce que tozosalir. Soki tosali émission, eza mpo toreconnaître valeur ya mutu wana. Osikoyo ti tokomi na niveau ya kobetaka masolo ge bana baola na ndako ya manzanza, azalaki mal organisé, c'est que tolongoli bavaleur nyonso topesaka ye, todénigre bembe. Alors bato ya mawa oyo bamoni na badanser wana, balobi ke biso kutu mpe badanser, mais tovivaka bien. Batala mabe ya mutu wana te, bacomprendre ke ngwa mosusu oyo bango banda kozwa, ye banda kozwa te. Peut-être. Basokipe na bana wana, baaider bango et osala bien. Merci beaucoup. C'est la, c'est, ça n'est fini. Nalobi bien. Olobi malamu. Ça n'est fini pour aujourd'hui, mais on nous a pris atiki ndako ne bando ba tongele ndako ne ya six chambres. Ezaka ba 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 les babi, ezaka ba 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 etambola na ba cité, mais vraie version makambo peut-être ye moko pe à son âme vena biso John John Mulala, John Mulex atiki biso ayebi, mais je pense que bato babi. Et puis Margot, pardon, namoni to chité pour na olobaka moke. Il y a des fois mutakala ya Mulala na pasi ya Mulala ebimi mpo Mulala azalaki star. Est ce que so tokei na bamorgue, tosala nani, totala bato nyonso oyo bakotisa ye bango na morgue, soki bayebi so bavie na bango na ndenge bana na bango baosouffrir, okondima te. Seke peut-être Mulala ya bien mpo baotongele ndako ya six chambre, bana wana balala kaka na ndako ya batole, mpo lobi bakokóma na ndako ya six chambre. Bato ya mawa bapesa mbongo, basilisa ndako wana oleke totonga ye. Tosilisa émission, tosilisa émission ya lelo. Bandeko, bosaka mpe batémoignage na matanga, bosaka batémoignage ya malamu. Soki na likambo ya koloba te, garde la pêche, kanga no monoko olia kocréer trouble. Tala loko makambo papa oyo alobaki lobi ale, peut-être eza mosusu olobaki no mpe malamu, peut-être yo moto oyebi ye, mais le fait ya koloba yango na milia bato ecréer désordre. Mais biso toyebi kaka ke Joe Molex pemba na kimia, ba artistes et musiciens bozalaka na bolingo, botika kokreaka ba trouble to botika kokanga na bato bakanda ti na suka ya vie ya moto eyaki toro te, parce que biso surtout toya ba passager. Trésor, pesa bambote rapidement po tochite. Napesi mbote, napesa bambote, bambote yango napesaka bato yango bazwaka na bango te. Napesi mbote na Nkolo Yesu oyo apesi nga souffle de vie, oyo abakisi lisusu mbula moko. Lobi nazalaki bébé, naza encore bébé, nabotamaki le 14 février. En tout cas, napesi mbote kaka na Yesu. Voilà. Merci na yo moto ya mbinga. Allez, mieux vaut la fin d'une chose qui est son commencement. Merci à Richard Mempe, merci à Gilles Orange, merci à Bob Kokissa, merci à Moïse, et merci à Bandeko ya Espace Les Corneilles, na commune ya Kasavubu, na avenue Banali, ya cadre moko doux, cadre moko idéal. Wana poso lia biloko ya bien, obeti tour na commune ya Kasavubu, na avenue Banali, na coin ya Gambela, restaurant Corneille, oye ozuka mini, biloko tout olinga olia, atote kaka biloko nyonso tout, mais atote kaka boisson sans alcool, parce que cadre na biso ye moko gampo te Nzambe apemaka armé. Soko oza na poso osala petit anniversaire, osala réunion, osala réception, osala mwa fête, soko louer nde espace na biso wana nde sikoyo okoki kokotisa masanga, parce que espace ekomi na maboko no, mais yango moko cadre totekaka masanga te. Merci na mama Nana, merci na papa Ntsa, merci na ya Fanfa Kasenda, merci na Fesi, na Oscar Bukasa, notre cordon ya bilobaloba, leke bato ya Noël Bukasa azalaka na secrétaire Oscar. Azalaka ya te. Te nani? Yazaka yaya te. Te, Oscar azalaka Oscar yaya te. Bukasa yaya ba Noël, leki ne Noël Bukasa. Ne Oscar coordonne biso, ordre coordonne biso bilobalo bato pesi motaka na secrétaire. Merci aussi à Mbouye, merci na bato tout batali biso na kati ya Dembanza, London Télévision. Retrouvez-nous demain sur même adresse. Allez, portez-vous bien, que Dieu nous aide. Allez, au revoir. Original.